Bonjour, bonjour, bonjour na bandeko nyonso. J'espère tolamuki bien mpe tobandi journée na biso ya lelo malamu. E lelo nalingaki tosolola moke na concernant problème oyo ekomeli chaîne ya ndeko na biso Ese de Panama, oyo biso nyonso toyebi, tolandaka ye presque chaque jour. Et en tout cas ezosala mpasi mpe mawa komona baninga bozosala mosala moko, me bokomaka na bakanda, na baproblème oyo eza ke bokoki kovanda, bosololi, borésoudre, mais oleki mbala moko na défensive. En tout cas eza mabe, oleki directement, oke kosignaler esika ya mosala ya moninga to kobebisela moninga mosala to esika oyo akutanaka na bandeko mpona kosolola, oyo tobengi plateforme oyo eza YouTube, chaîne na ye, esika ayaka na baactualité oyo ye moko abengaka matière. Ayaka na baactualité, na bamatière na ye, ayaka kodécortiquer yango ensemble na bandeko balandi nyonso oyo bazalaka en ligne. E toyebi makambo ebele elekaka, toparlaka sur de tout et de rien en tous ensemble, mais eza mpasi komona entre bato baza kosala mosala moko, batiraillement, kofundana, kobendana. En tout cas eza malamu te, eza kitoko te. Et puis biso mpe bato oyo tokendaka kointervenir to kocommenter, totikaka mpe komemaka kisongisongi. Oke na mwa nsima nsima na sese, oke kote oyo olobi, oke pa A olobi, oke pa B olobi, nyonso wana mpona ko ko créer conflit, ko créer problème entre bato. Pourtant à la base il y a rien. Et puis biso bongo mpe baoyo toza kogérer bachaîne to mpe tokoti na mosala yango sika to mpe tosalaka yango depuis kala, totika. Soki omoni likambo epa collègue na yo, pa ndeko na yo, en tout cas moi, la meilleure solution que je trouve, benga ye, tu as son numéro, obengi ye to mpe okomeli ye: "Ah ndeko, en tout cas émission na nga oyo ocopier, otie pa na yo, nasepeli te, longola." Ndeko akolongola et puis boarranger yango à l'amiable. Mais soki yo oleki mbala moko oke kofunda, kofunda wana ekomema baconséquence ebele, ekomema procédure molai mpona korétablir makambo en ordre, mpo soki alandeli mpe procédure wana te, carrément la chaîne risque d'être bloquée à la longue. Donc omonaki conséquence ekoya monene mingi. La meilleure des choses ezali benga ndeko, vanda, bosolola, yebisa ye: "A te, nalingi na ngai te to nalingaka na ngai te bopartageaka biloko na ngai, to nalingaka na ngai te voix na nga to photo na ngai to image na nga ekɔtaka na chaîne na yo." Bosololi, bobongisi entre bino. Mais koleka mbala moko oke kofunda ye ti non, wana nde nayebi, en tout cas wana eza mabe, eza mpenza kitoko te, eza na ndenge wana te, mpo boza bacollaboratrice, bokoki un jour kocollaborer na dossier moko A to Z to B. Sikoyo soki dossier moko eye to projet moko eye, esengi ke botravailler ensemble déjà boza na baantécédent moko boye, est ce que tu penses que bokotravailler vraiment? Bokotravailler te, mpo motu nyonso akozala na bagarde na ye, akomi lobela oyo wana déjà si asalanga mabe, ngai na ye tokoki kotravailler ensemble te. Ah, ye kuna asalaka nga boye, azongisaka boye, ngai na ye tokoki kozala su na projet moko te. Omona te ke bokoavancer te, bokostagner, bokotikala esika moko. Oyo eza important eza kotravailler ensemble dans l'amour, dans l'unité, dans l'union. Wana nde mpo babelge kutu balobi: "L'union fait la force, l'union fait la force." Bandeko na ngai, hein? Bandeko mosusu baza na Congo, misusu baza na États-Unis, misusu Angleterre, misusu France, misusu Belgique, misusu Angola. En tout cas soki bozotravailler en synergie te, en communion te, en unité te, sikoyo soki actualité moko par exemple eleka na Afrique du Sud et que sur place kuna boza na ndeko moko te oyo akoki komemela bino banouvelle, omona te ke eza mpasi. Soki mpe nouvelle moko ezoleka na États-Unis, na moto ya États-Unis boyokanaka te, na moto ya Angleterre boyokanaka te, sikoyo bokopartager bainformation ndenge nini? En tout cas na motu oyo asali likambo wana mpo babloquer chaîne ya ndeko na biso Ese, soki akoki kozonga, aretirer likambo wana, babongisa yango à l'amiable mpe totika makambo ya kofundana. Bamakambo ya kolekaka nsima-nsima mpona kodétruire moninga. Pourquoi Congolais supportaka succès ya moninga te, hein? To changer, pardon.